Bonsoir, ça dépend l'ère à laquelle vous allez suivre la vôtre, la championne. Autrement dit, qui n'a donné quand on a été la Kema Fumbe en direct de la Suède. Là, je salue. Baboni nyo sadiki na TV et sika bozali vraiment diki na TV zadiki na radio tengai tout le monde na mais tant on a relancé les bino ba audio bolembate. Donc vraiment merci na bino ba abonné. C'est grâce à vous que la championne a la championne. Soki bino bozate donc mawa trop. Je vois encore ba sponsor officiel il y a diki na TV vraiment là je vois mon père mon vieux Benz la 4x4 mutuka ya talo double pression. Donc là yo ya tous wapi. Et je vois madame Caro di mama sociale. Nana lia yote bandeko atombola musapi kaka batoto ya kisangani ne batomboli musapi avec non ya yo bangono baliete. Et je vois encore madame Modimba, madame Prosper. Donc moi si makasi moi c'est Lombe ya pino yango wana. Et na ye di susu na di solo batoto ya Congo. Boyo kali solo c'est mec qui Android. Ba c'est mec qui a Bluetooth. Dès que moi ça peut si les solo la championne pesa les solo zo les solo nga beta ba seme ki Android ba seme ki ya Bluetooth nga na benga ba seme ki ba boka pipi ato sokoli ndeni et si la solo te bo sekane bo lié so ka lo ba salo mabe o sala o mabe mais yo za moi so yebi ki te eloko na sali ona olinga na sala ngai peso ba sali ngai ngona ko sepela te. Pourquoi na sala on ndeke maman pesili sona bi ma chérie et comme ka ba période mo mobali a telemi fo abengisa ndeko na de pa ya poto donc vraiment libota ne sunga ye fo bengisa ndeko na et tout ndeko na ko yana bana le quoi to fanda ka pena ba mboko ya poto donc ba mariage na biso na famille de yebi mais l'état yebi na ngote pour nini te azo ape grâce ya ko bengisa ndeko na ya mwasi. To bandi ko sala ba démarche wana ndeko na mwasa oyana nini na bana mibale ndeko mwasa oyana bana mibale ale yope po tala kaka toujours liana mobile nyonso na bisi ekonomi na biso ezalaka nyonso ndenge moko basengi pe batala pinda so bana wana bazaya mobile ndina tu mobile na bi siko ekozala ndenge nini kasi ote omoni loko na ndeko na ngai c'est que bana wana moi makila pe ya ndambe ko osala ya ngai donc pona oyesa bino batoto ya Congo tant basala ki ADN donc yango de bapameta ki bana wana ba ya pourquoi bana wana bazali baleki par rapport ya bana mobile ya boti na poto si je me fais comprendre bana ya semeki ya mama na biso apesi lisolo mama na biso Mimi alobi ke non bana wana bazali baleki par rapport ya bana na ngai nde immigration donc est compliqué ki moi mukie mais après na yo penda te loko nini mais c'est comme si que bandimaki po bandimaki pourquoi parce que ba pour bezalaki bana wana papa na bango ndi mobile na ngai Mimi alobi to sali makambu la championnat to kangi moi ça sentir mo yebi na poto yo ko bengisa mutu biye na ya mutu moko na bana mibale bana sima lexeki ba âge à 10 ans donc bana ko futa au moins 90 ou bien 80% ya prix ya billet nous surtout wana ngana mbali économie moko to sali ke non leki ya mbali nanga aya leki ya mbali nanga ye akomi na ndako na ngai mais na ndako na ngai pe na ndaki na leki na ngai ya mwasi donc jeune fille na biso to ya to boko la me akomi na ba 19 ans
nde sikoyo yende azalaki un peu moins éveillé koyokaka ba conversation ya semeki na ngai ndaza kosolola abiyaya nayebi te mais il faut fongola misi namonaka neti semeki asololaka na tantine moko boye tantine wana c'est comme si yende bana na ye nayebi te nayebi penza te nde sikoyo naseki mpe mpo na leki nanga par rapport ya leki nanga yeba apenda koloba lingala te moni bano bakoli awa donc asinteresaka mpe penza te donc lingala na ye mpenza eza ya kokoso nde na biyo moto oyokaka lingala te okeleka koyoka telefone na bato keyebwabi te bon peut-être je me suis trompé mais baloba eleka nango semeki mpe abandi kosintegre semeki mpe semeki donc mwana malamu okondima te semeki ya bluetooth ya android nga abengaka bango maboka pipi basemeki osala moninga yokoza mwasi te yokoza mwasi oyo nyonso moto akolona yango ni okoboka soki osali maboko okoboka kaka mabe meme ata yo te bana na yo bakosala yango donc c'est un peu ça mama na biso mimi alobi akomaka ya moko mona telefone ebengi na numero na telefone semeki azwi coup de fil okoka koloba ata telemi azoka kaka motu moko na telefone aza koganga donc la fille pesanga bana na solo na bango pesanga bana na solo bango pesanga bana na solo bango donc ndengina na me bana bazawa te bana baza na classe bilo moka ndengina pesanga bana na solo na bango pesanga bana na solo na bango maintenant nanga za kobenga na audace ndenge wana bon azalaki un peu curieuse mais alandelaki yango penza te aotala moka na musika qu'est-ce qui s'est passé au fur et à mesure donc akoma komeka kotala koluka koyeba malembe mokomoka tuna semeki nani yango abengaka yo na telefone bonga ninga kosolola na bana kasi batata mosi ya bana na ngai bazaka vraiment impoli et tout bon d'accord za problème te lokwa pa yaki aye il fallait abala aye kokutana na garçon moko boye donc na nsima na ngai na nzela na ngai ndakutana na garçon wana donc connaissance nde bakomi kosolola na ye semeki ya mamimi ndenge nini sikoyo nga fama nalingaka na kobala mwasi oyo abota te pour éviter pourquoi parce que bapapa bana wana ya mo bayaka kozangisa kimia na mabota bato donc yango vraiment namoni oza mwasi malamu mais nayebi te mais to se connaître nanu toyeba nanu totambola malembe bongo les restes wana eza makambo nzambe tokotala na nsima au fur et à mesure bakoma kosolola mimi na garçon wana o semeki na ye mwasa ya ana ya atiaki ye na nini oyo apistonaki ye mimi akoma kofungwama te nga ndomoni nga boye nabota na ngai te obota te na ndenge nini nabota na ngai te oyo eza bana ya na ngai ya mobali abota na fille moko boye na kini donc voilà kutu na place oyo fille fala ya ngai ndi mutu na mata po mama na biso aboti biso agangela ya na biso makasi ke ndenge nini yoko kobengisa mwasi mususu na bana akende na ndako no ya libala soki likambo kuna ke babomani yoko loba nini nde sikoyo ngai na ya na place ya mama ya bana. Donc identité na nga makambo nyonso eza ya ngai te, eza ya mama ya bana wana. Nde ya mwana des fois mama bango koma kubenga kosala ba chantage et tout donc vraiment naza na situation mo bo na yeba ndenga oyebisa semekete pour dès le début bika hebano baza ya ngai mais ngai nde naza wana na bota na ngai te. Donc fille akoma déjà na mo ba 35 ans 36 ans mais na bota kite de siko garçon lui eza boy garçon na sikoyo mami minde pire yende muta pistonner avec non mami ici là c'est chaud là, ici là c'est noir, il faut ouvrir les yeux faut vraiment ouvrir les yeux d'elle. Pourquoi là ça sent pas bon, ça sent très mauvais. Ndenge ni mami vous savez que non moni bano baza bana na été ya semeki na été baza bana mobali na yo abota na mwasi mususu mais yo zala na maîtrise mais kana ko landela makambo yango mami lobi la championne ba semeki abina boyi na ngai te moye pe aboya exactement bozo fanda na muntu ndako moko ayo ya mbie bilamba na yo alati nyoso ayo le temps c'était gaka nyoso ayo même ata ba semeki même bokilo pa ko benga ko na kisa boni bana wana mleka mobali na yo mama bo fanda malamu na poto na bino ozoka ba conseil me ba yebi ke batenga mbeli na mukongo
batenga mbeli na mukongo. Donc esika oyo ya yeza laki nde mwasi ya mobali na ngande fala ya na bana. Nde mobali na ngakenda kana yaki chaswana donc ça bota na yena mwasi moko boye bana mibale donc yende confirmer elle kin parce que ba elle Paris bazara ba elle poto bazara ba elle kin ke pe bazali. Donc elle kin de fala ya poto ngale ngena yamba elle kin na ndako na ngai. To zaki mama bota mobali na ngati na ndenki papa makambo nini olingi kusala. Oke no kofandisa basi na ndako moko soki kasi moko ai mosi na ndako ayebi okosuka ndenge niso bake ko bomana kuna yango nde salaki kete ye asala nini aya na esika ya mama bana wana abitala mokili tala basimiki tala mibali la championne ala bokolo babasi apoto olobi na zala frana mobali na mboko no suto zwa ko tshaka likola mesa ya zo kende kosala bavanti se zele pona mama te mengana yamba mbanda na ndako na ngai apo bokolo babino basi apoto me banani bakomisi biso bo soki bino mibali apoto ke la championne beta no lisolo na Dikina TV mbala sima penda ngai na ozambo na ngasala na otshali kola mesa ali na sala ngo lisote. Na sala ngo lisute pourquoi j'ai compris confiance la mérite rango mobali nanga zo mériter confiance na ngai te mbo na biso to ke ko sala ngo makambo mususu na boyi na ngai te na sala likambo na yebi ke bana nanga bano mobali nanga bota na sala ngo na volonté nanga me akosa te ke bana leki na ye nzoke zaki bana ya makango na ye o makango ngaka ya kutu na place ya ndeko po mama bokilonda boya yango ndeko ya na place ya likango na ye abitala niveau mibali bakomisaka biso ale boko ya koloba basi apoto muto apesaka zoba mayele ka muta mayele nda pesaka zoba mayele soki basi apoto bakoma boye mama na ngai ya champion oyebisa yo sur 9 eza mibali nde basali ke basi bakoma na ba comportement na affronta semeki na ngai esa na bingana ya mbio na ndako na ngai na bana na yo nzoka bano baza bana ya mobali na ngai nzoka bano baza bana na yo te oyeba vérité wana bombela ngai donc ozalaki pe prête ya kosala ngata mabe na ndako na nga osemeki ngana osala nini yaya yebisaki nga na loba te ye moko ayebi ndenge akogere situation semeki ngana kosala nini na ye kokuta bino na koyebisa yo mpe ndenge nini yo mbande komona nde telefone ezalaki soki eleli na butu eleli na tongeli yo moko okomaki koreve qu'est-ce qui s'est passé mais en tant que nga moto en tant que nga eleki na kosala nini soki pe na ye koyebisa yo yaya yebi ke nga na yebisi yo na koza problème na ya na ngai nga nazalaki entre le clou et le marteau na kosala nini yango mamimi alobi la champion na betali solo basemeki ya bluetooth basemeki ya android nga na bakisima boka pipi esila solo te akobalukelo na miniti moke bokofanda 10 ans 15 ans, même 20 ans, ako tikalaka jamais kozwa lokwa ndeko na ye. À moins azala moto yo, aza vraiment comment je peux dire, oh nzambe penda sali nini à transformer parce qu'il y a d'autres gens aussi qui crient Jésus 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 mais mutema mabe. Mona mutema mabe na yeko, ndeke na ye ya mobali akufa, o mona comportement na vis-à-vis ya moi c'est ndeko na ye. Donc oh ya bonde la nzambe donc liboka pipi si la soloté elle peut pas se dire que était la fille à cause à peine est qui n'engaille ceux là qui n'ont quoi agir ndeni c'est ça les semer qui un moto bossa na ki to za basi to za ba mama ba na biso pe ba ko se retrouver na ba situation wana o linga te mabe wana komela ba me poko sala mwana muninga mobali ya mami mi kamba affronter yote na yebaki ndenga we mibali atokangie na maboko na poche alobaki wana eza yete surtout soka za mutetela tala omoni gouverneur ya ba Congo ezaka po azaka mu Congo yango wana tofuka ma pardon na pesa mbongo na yebisi bino batoto wa Congo mobali wana soka za mutetela alingalo baki wana eza yete aotamba na pongi na yebi bat na biso na yebi molimo ambende ya mende soke koti na nzoto lokuta bakangie penza motaka bwa roba wana ezanga te zana nazotambola na nini na pongi eza bo moto na ngai te mais gouverneur donc po mona kendo so iva moni osimisa mbongo simisa mukongo mutetela mungala topoke mongo komekate batu na compréhension totale donc pona ko lobake mobali awangani ote akome kusala nga ba chantage na lingaki na couper relation wana ya wana ifale na zwa bana et tout boyo boyo non
yo linga ko bengisa na place na ngai o na yebisi azotuna nga lisusu na pe moni na mokili oyo so baloba ke ba mire ezalaka na matoyi pona oloba ke loko mo te batamaka na samoli na sali yo nini yo yebisanga mabe o ngai na sali yo ko bengisela nga mbanda na ndako abila champion na tuna mobali na ngai ayebisanga mabe na ngai koka koloba te na fandisa bato oyo tozwa lokwa ba parents na biso ana poto aloba mabe na nga na miso na bino oyo alinga sala ngeloko ya pasi ko bengisa mbanda oyo mwasi aboti na ye bana mibale na Kishasa aya nga nazokanisa tosala makambo ya leki nzoka ezalaki ya mwasi na ye identité oleko ndeko na aza kombo na nyonso eza ya mama ya bana oyo mobali bouche be eloko oloba ezate mwasi alobi na sali onini eloko moko te molimo kaya kindumba molimo ya toucher jouer molimo ya komeka meka ata balobi contrôle technique ngo kino ko sala ngo bisika nyonso eza wape na temps oyo ke mutu faleka contrôle technique ya yoka air nyonso ami malobi eza pasi basemeki kinsekwa osola na ba na telefone bo bayibi ke bano ozaka na bana ndako ya eza ka bongo mama na nga basuma boka pipi eza ndenge wana c'est vrai na le kamususu bozoba mususu ko kota te mais na part ya semeki na yo nde alobi soka yebisi yo auza problème le ndeko na ye sikoyo asa nini poto mtambo ya poto te mwasa ya nde alinga ya lokola mama soli na mwana babiki te oyo nde akende sikoyo akosala nini et problème ezaka nini mibali na biso batika biloko oyo esengo nini yo kozwa mbando ya kofanisela moninga na ndako soki babomani kasi nga na koyamba ona na likanisi ya semeki na ngai pourquoi parce que na yebi yo te mais yo yebi ke non towela no mobali basi ebele bakufa na mibali ebele bakufa surtout na ba este kuna jete komeka te komeka kutu te kobimoke oyo kuta mwasi na komi noir ya poison mpona koloba ke vraiment basemeki er moko tokotaka na babuzoba te to potaka buzoba te mutu fa yeba koloba non moni buzoba zo sala wana moi je suis pas là dedans je suis pas là dedans ba jena wana ba bale nozo beta wana moi je ne suis pas là dedans ata mutaza ya il faut pesa conseil parce que lelo soki likambo bino nde bozana problème bino nde bozana souci lelo soki yana ke oza problème et oza pe passer ya bino kaka il faut pas acclamer tant que vous avez des problèmes on va la sala ba bêtise belé mami le bible la championne beta li solo biso basa poto to kenda sango mabe na fani so bali na ngai na miso ba to mikolo ba papa mikolo na bibotu na ye ngai mimi na sali nini salaire na zwa na mbonga bana ayebi na sali ye nini et si na finga ye ata na za ya kolemane na meka ko sala ba nini na ngai ba tâche na ngai ya mwasi na salié ni obala koka koloba te mais ceci tant que na ko tshali to na kini kuna basi ya poto naza na divorce naza na procédure ya divorce o divorcer na mwasi na ngai balo bokenda na nka ya ngwana ici ba yeba bino je vais bientôt divorcer bientôt ngobi mwana liboso ya mibale tina ya kata butami non pour divorcer aux ala ka wana donc pour dire que vraiment vie oyo so mabeda so ma folie garçon donc les adages moko c'est le lobby ndengo ko bongisa mbeto na ndengo ko lala soki obongisi mbeto obongisi mbeto te olala on kana désordre soki pe mbeto neza na mabele okolala ngo kaka na mabele ndenge wana donc vie ya moto futur na yo ya lobby ça se construit aujourd'hui. Ça se construit aujourd'hui. Ce qu'on me vit na ba aventure et qu'on me m'appelle na ba aventure. Donc pour na ko lobako, mutu moko te ba pesa une médaille pour na obaki no yondo zali meilleur ni obiter ou bien yondo zali meilleur dragueur. Non. Basi ba obotama. Du jour au jour. Oko sili saka bangote. Soko se ressaisir te muta komi plus na ba 30 ans, ozo se ressaisir te. Et osala mawa, osani, et le côté la vie. Et le côté baninga ba okende kini okende ko découvrir ba site ba makambo ebele mais yozo kende ki chassa juste ka pona ba lisembe ya basi ozo kita ki chassa pona ba mbunda ya basi ozo kita ki chassa donc ozo mona yo moko zo meluki la charge ozo na donc mbongo de choses à la cao ozo obligé ko saka moi sinon pour 4 mois 50 $100 chaque mois pour tindira ba oya konda alors ceux qui AVC yonde komi basi apote pota yo moko ozo mema charge le kilo vraiment ba papa boza la sage ka ba papa te ba maman pe lisusu mais le to lobela ba papa pour la sage et puis la biso ba semeki to encourage ka mabete ceux qui ndeko na za na ndila mabe fo yebse ke te yaya
nge bula mabe enge bula mabe ya ona lengo weko komola kolo zo beta mabe faut que ça na nini wana nzamba moniki te la championne alobaki na ndeko na ye on acclame pas la bêtise on acclame pas les bêtises et puis on soutient pas aussi des bêtises yebisa mutu atako yoka te nzambe na lola salaki nini amona kindeko yebisaki vraiment na lingi bino mingi mama boka pipi basemeki Android na ya Bluetooth otika kwa encourager bandeko na bino mabe obomba ba bêtise bozo bandeko na bino ce qui lelo passe ka mo sana tenda ko passe mais na bino pe bonyo ka passe wana vraiment na lingi bino mingi tokutani mbala sima na numéro ya sika ko bosana ko emete ko bosana ko partager te surtout ko bosana ko s'abonner te objectif 1000 abonnés objectif 1000 abonnés donc c'est un peu ça vraiment la lingi bino mingi tokutani mbala sima allez bye bye.